bon moment, bah, papa, bah, l'indignant, soya béni d'Avens TV, la famille, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Ngapé nous allons bien, n'angolan zambé. Le sako a bétilé un peu de moi. Le sako a tous ceux qui regardent, bande de cognos. Oyo, vous allez s'abonner, merci Nabino, vraiment, nous allons pas mourir Nabino. Oyo, vous s'abonnez déjà, vous t'as la kaba émission, ya béni d'Avens TV, nous allons pas mourir Nabino. Bobo sanate ko partager ba émission na biso po et mon na partout chaîne na biso et ya lisusu monene et puis ba tout oyo bazo s'abonner vraiment ko bo sanate ko cliquer na cloche ya notification et ko bima ou cliquer vraiment que ceux qui ba vidéo nyo se koti au mona ezaka ka façon ya ko soutenir chaîne na biso Belinda Benz TV ko partager pe ezali pamboli pour ceux qui ont partagé te ba vidéo ko za la limiter ndeko oyo partage ka ba vidéo oyo tinde la kanga ba video, yangai pe zala na bolingo ya ko partager, zala na bolingo ya ko tinde la batu mususu ba ebi Belinda Benz TV te, ba yeba, nzamba ko pambola yo. Ka andongo tinde la kanga, oyanga pe tinde la baninga e ko zala malamu mingi. Bande koto yeto solo la, mokili, ezala makambo bele. Internet yo, e meme li biso makambo, to découvrir ye bele, mais, to zwanyo sote, to zwande ya malamu, ba expérience ya malamu. Ba makambo ya malamu tozwa ya mabeto tika. Liso na biso toko kende na lombango. Eza boye. Eza na ndeko moko. Kombo na ye Clarisse. Azalaki na kamarade na ye. Kombo na ye Fifi. Bazalaki na Kishasa. Bana ya kartye moko. Bana ba botami aveni moko. Baz koma ki na aji ya wito. Ndenge za laka na kartye to yebi na bumwa na er to zoko la, biso ba o to koli na Afrik, eza la kipe ki er moko omona, boza vraman na balabala, bozo sakana. Na di boso ya lopangu, bozo sa la bakebo, bozo beta ba banzango, er moko pe boke pa ba kamarad, er moko ba kamarad ba ye pa na bino. Alors Clarisse, bakana ma ki lopangu na Fifi. E tomba ki ke Clarisse na Fifi bazo sakana, ba bengi Clarisse, ndenge zara, ba tindye akende ko sa la course moko. Loko la bazala ki na Fifi, ba memani na Fifi, ba ke ko somba e loko ba tinda e Clarisse. Malheureusement, na njela ndenge ba bandaye ko kende, motuka e tuta ki bango. Clarisse, azwa ki cicatrice na elongi, ya mwa mo nene, azoka ki vaman elongi. Kamarade na e Fifi, o akende e ko tika e, nzamba zwa ki molimo na e. Choke le kaki tellement makasi, azala ki sosu na bomoite. Alors, ezala ki vraiment quartier mobimbe ningana ki. Quartier ningana ki passe bana mi balé à 8 ans. Ba kei kakandere ba chauffeur, ba zala ka ba chauffeur na biso ya kin. Ko tambo la mala mote. Jeune fille wana, mwana wana ya muke, Fifi atika ki biso na mokili. Azala ki na mama na ye na papa na ye, na ba yaya pe ba leki na ye. Clarisse pe azalaki na mama na papa na baya na baleki na tango wana bazalaki na 8 ans bandeko et ça la ki choc quartier ningana ki mais solution ezwa maki kimi eza maki puisque famille ya Fifi baya ki ko comprendre cause ya liwa ya Fifi et ça la ki ke Clarisse loko na batambola ki na ye ba kondana ki vraiment te pou bana ezalaka bongo ndenga kenda ki amemi na moninga mabe komi nzamba permeta ki ezala bongo esile. Alors Fifi akola ki na quartier akoli e koma ki na ba age moko ayaki ko bima abimi akomi awa na poto aya na epe na poto tanga ba classe na ye a koma ko sala musala na ye na maison de retraite moko o aza responsable aza infirmière cadre na maison de retraite wana. Ezala ki privé. Alors, kaka ndenge ezala ka ko sala bongo, jo mususu amoni sœur moko. Aye akoti sœur wana abandaye ko sala. Sœur na biso abandaye ko sala musala ya bajan hospitalia. Sœur, kaka ndenge ezala ka, amoni elongi ya Clarisse atali abi. Oh, bakola quand même, quartier moko tout sa tali abi. Oh, Clarisse pa tali abi. Eh, ya Marie Claire. Ba yambani ya Marie Claire na Clarisse. Ya Marie Claire aza yaya ya Fifi. Clarisse ndenge tolobi azala ki kamarade ya Fifi o atika ki biso. Ba yambani wana ya Marie Claire ya Clarisse ndenge nini. Clarisse
Le colaza responsable a même mis Marie-Claire dans le bureau naé baké ba solo lian ndenge nini tout ça il y a Marie-Claire bandu ko lela il y a ozo lela nini oh non na leli na kanisi fifi c'est normal na kanisi fifi na kanisi lisusu camarade na yo akenda kaka boye vraiment Clarisse akiti se moté malobi yaya makambo sele katala to kombi mama mi bimba yokutu yaya komi lisusu mukolo nzamba sa pesa kimia komona nga ezalaka ke sengo. Comment on a déjà yaya et un azoko latina comme mokolo va pas soana to bosana ki to koli ensemble bino mikolo biso bana lelo to kutani sus na poto yaya ezaka kesengo o sala kanino sala kanini Clarisse Lobino nga naza awa ça fait longtemps maison de retraite oyo ezo sa ezo faire partie ya ba maison de retraite na biso to za nango 3 mobali nanga nde aza responsable nango eza ba maison de retraite na ye eza privé. Il y a Marie-Claire à Sepeli, à Sepeli, à l'équinanga à Sepeli, à Naza Awa. Vraiment, na sala raka ba vacation, na tourna ka tourna ka ba mission, soyi ba pesi na kei, soyi ba pesi pete na vandi, vraiment na Sepeli na yeko kutu awa. Clarisse a évité à l'objet, yaya, y a pas de souci, toza la moussala, sala moussala na auto, koza okazio ako solo la bande konanga. Il y a Marie-Claire a continué moussala na ye, moukola libo so a sali, moukola mi balé. A sali, elle a sali si moussala, a sali tout, a loki le kina e Clarisse. A ebi si Clarisse a lobi le kina nga. Na sepe yende na moni yo, kakande gen a explika ki yo ba mission na sa waka par si par la. Vraiment, na zan a bezo na tika la. A wapo yo le kina ngoza, a waza, pe bi loko loza responsable, nde konanga, vraiment, si te ple na tika la kaka awa. Clarisse a lobi, nga na zan infirmière cadre. C'est vrai que eza eloko oyo biso tozo sala toza na nazana na mwa liloba ya koloba mais ba responsable ya ba agent hospitalier bazali na solola na bango soki place ezali en tout cas ya nanga okotika la na ko sepela na mwana kayo Clarisse a sali onyo sa ko kay ko sala lobi nango ayeko yebisa ndeko na yeke no ya Marie Claire place monani okotika la ko sala awa bande ko nanga Clarisse a sala ki kaka malamu ala ki sai ka bolingo. Ya Marie-Claire yaya, abandi moussala bien moukolo mi balé misato une semaine, deux semaines. Ya Marie-Claire a moni, souki kaka koutani na leki na ye, na couloir par hasard. Ah, leki na nga, petit na nga yi, vamao, sala ange sengo, leki bango. Makamboka yandengo wana, Clarisse o mona seki a leki. Batu bakoma ki kotia, ya Marie-Claire ka. Souki ba vandi kaka. Ako ya wana mbangu mbangu mbangu. Hey, Clarisse oza wapi. Azo kipete ke toza na maison de retraite. Ba passion bazali, ba personnes âgées bazali. Non. Clarisse oza wapi. Il se fait mona ya tana mousika na kolo ako landaye. Hey, Clarisse zela. Oyebi papo abandaye ko vanda na busu melo. Na busu melo eza veni peut-être oye landa ki bango. Ba na quartier moko. Oyebi te papa moko eza ki soko leki lopango na biso lopango okuna. Eh hey, papa wana mwae te ya uchi kukufa. Ba na nekutu. Oyebi ba fibo. Tu yip. Nyo so ana. Clarisse azondi makaka. Oui ya ya. Ah eza pasi ya ya. To sala non to so la sima. Ya Marie-Claire a koma ki na nivou. So ki ya mousousou. Clarisse aza na biro na e. Baza na réunion na ba responsable. Eh. Ya Marie-Claire a koya ko fongola ka aporte a toki. Toko koko koko. Ah, comment on a battu au lit à taille s'excuser, non? Ah, petit nanga, ça aussi, c'est réunion, tout cas, ben nanga. Ah, comme il y a ça, la makamokola qui s'abatouke, non? Et si ka ou yon azali, et zande yabiso. Ya Marie-Claire, a soukai ka wana te bande konanga. Ya Marie-Claire, a koma ki pe na période moko, sou ki a moni Clarisse, sou ki ya Marie-Claire a lobya, le la li sou sou a bande kolela. Ba collègue ba koya ko tout naïe, Marie Claire pourquoi tu pleures Marie Claire pourquoi tu pleures non boutou na ka Clarisse Clarisse ayebi Clarisse ayebi li kamona lelaka eza na ba jour na kokaka il y a des jours où je ne supporte pas d'avoir azale kinanga il y a Marie Claire a komi na niveau ya ko beta li solo nyonso bande konanga o ele kaka na kishasa ndenge le kaki ya kufa ya camarade ya Clarisse le kinaye. Ayebisa ba collègue nyoso soki bo moninga na lelaka po Clarisse nde azalaka camarade ya lekinanga yi batinda kande ye yenda memaka lekinanga lekinanga zate azalaka mayele ako bete la lisolo pendenge zalaka ti eko eko koma ti pa Clarisse Clarisse akomi ko kama lobe ah akomi pe ko yebisa ba ndeko na ye po Clarisse nde azawana ako ba ya na epe baza awana poto
à comment peut courir ça bande qu'on a ah nazo comprendre été il y a Marie Claire na musala à comment courir mais ça m'a camouflé. Il y a Marie Claire à comment courir bah retard bah rapport nyonso ils ont comme elle nazo ils baissent son dinga pour salater ndeko na biso ya ya na biso Marie Claire azala ki soki ya bengi na kishase papa boti na ye akoloba makambo awa Clarisse akoma mutu munene Clarisse akoma na mapango mobala mundele leki na biso akufa kaka boye puisque Clarisse ye na bandeko na ye baza wana poto Clarisse abengi saka mama na ye na papa na ye awa na poto me ba kokate ba maladie yaki ba kufa papa na mama ba kufa ba tika na ka bango moko grand sœur na bango o ya liboso atika na Kinshasa me ba ya Marie Claire kaka ye moko mutaza na poto papa na bango pa kufa mama na bango aza na Kinshasa na bande ko mususu me ba mena kala bango vie normal vie ya souffrance pete baza normal mutu na vie na ye mena Kinshasa alors ya Marie Claire aza kaka soki ya bengi na Kinshasa akoyebi sasa loba na baboti bandeko lokola lopango etangama yaya ya ba Clarisse ya liboso avant d'akana lopango wana bango pe mama na bango na bandeko mususu batikala misusu pe babala ope batikala wana toyebi ka ngene na Kinshasa ezalaka akokomisa maloba na bato ezalaka soki bakoma balokata soki nini na ebite kuna ndenge ni lekalaki akobenga mama na bango Clarisse akoma boye Clarisse akoma boye Clarisse ndeko ndeko na biso normalement ya bengi saka papa na bango na mama na bango na poto apparemment Clarisse mutabengi sa bande ko nyoso ndenge to bandaye ko vanda na Kinshasa kuna ndenge Clarisse ya bande ko na nyoso bandaye ko ya ezaka akomiko luka kaka ba raison ya ya mais soki ya yena musala gentillesse wana ya ya bolingo lekinanga soki alobia sepela sepeli soki alobi alela aleli bande ko ekomaki ko sala malamu te na niveau ya musala Clarisse Azanae infirmière 4. C'est vrai, ma maison de retraite Isaiah Bango. Mais Azan moto ya mi la ki sakate. Moto ya mi sala ka teno ke no ba règlement ya musala ebe ba poka kangande konangai cousine nangai voisine nangai no. Atala ki alobi no. Yaya oyo, soki na tiki awa, musala oyo ekozala malamu te. Ba rapport e komi ebele soki avandi na telephone ko solola akipaka te ke ba maladi bazali musala oyo ezalaki ki ya sala azo sala ngo susu te ko ya na retard makambo ebele ba secret oyo tozalaki nango azo bimisa ngo na musala bato nyonso basi ba komi ko comprendre vie nanga ba yebaki te alobi fona deplace ya ya oyo lokola ba maison de retraite ezami sato akende na maison de retraite oyo nga na zate ndenge a proposaki ya Marie Claire abengisi alobi yaya na monike awa bazali susu na besoin ya moto te oza na yo na contrat ya CDI nzamba sungi ozalaki na ba contrat te ya ba CDD ou bien ba remplacement mais sikoyo oza deja oyebi oza na contrat na yo mais lokola toza na ba maison de retraite misato okolonga awa place ezali susu te okende na place mosusu alobaki yango vraiment na respect nyonso. Ya Marie Claire amekaki ko insister tout ça mais lokola mobeko ezalaki bongo fale kaka kende. Ko kenda kendaki na maison de retraite wana mususu ya Marie Claire a sepela kite le cœur de l'homme. Akomaki ko loba. Clarisse aza mwana mabe. Clarisse a bosani. Makambo nyonso elekaka na Kinshasa. Soki lelo biso tozanga leki fifi. Eza pona Clarisse. Clarisse nda memaka ye. Pla ako mikaka koloba mwana mabe. Clarisse ndenga aza wana. Aza mutu oyo. Mobali aza na mbongo. Fala ta bengi se la biso isusu mutu moko a remplace fifi. Piske Clarisse a bengi sa bandeko na ye. Chika la kaka yana bango moko. Biso awa na poto eza kaka nga moko. Petetre fifi nda ninga kaza la likondi ya fami. Fifi pa zala ki mayele. Azala ki mayele na klasi. Ea msusu pa kokai koza la medsen. Totala ya Marie Claire azando ki te bande kolanga mais ki moté mama be ki jalousie souki e komi kokota e mema kabato na mabe wana nyoso ya Marie Claire komi kotungisa libota mama na bango il faut ko telemena makambo yo il faut ko loba tokotika boyete kaka ndenge balongola ki na poste wana na maison de retraite wana ba changer ki njoka ndenge makambo koma koloba ma Clarisse si pa zana ba yana ye me ba yaya oyo bazana bango bazana bango na kimia abanaye kokotza ba kokomisa ba rapport e pa ya ba yaya
Mais, et bandai ko le kaka na kimia, je crois peut-être bango mtu ba pesa ki stratégie non. Longola e kaka au tia e place mon sous po yo poza na kimia bandeko. Et le kaki nango mwa mikolo. Libota na poto ya ba Marie Claire, ya Marie Claire, na Clarisse, lokola ba si ba kuta na ki le sous na poto ba sepela ki po baza ba to ba mesa na ki. Na ba yaya mususu, ba koma ki kokuta na pena mwa ba okasyon, ba mwa weekend pe bwe dimash, abeti tou akeye pa yaya mususu, leki mususu, kaka ba na karte. Me motema, le kèr de l'homme. Iya Marie Claire nzo kanda sepe la kaka tendenge ba longola ye na plaswa na mousala bande konanga. Pourquoi? Abande ko kende na ye ba retar kaka ndenye na lobi, ko sala nyoso ya lingi. Eza kaka pasi. Alors, ya Marie Claire ya kiko se deside, alobi azo kende Kishasa. Ake na epe Kishasa bandeko nanga. Mama moni na bandeko ba sepeli, ya mwala nanga ye, tout sa. Aye ya kenda kende kako yiko kende. Kaka ndenge to tuna koyo, osala nina lobi mama, na ye to solola. Ko solola yango, aya kikaka na li solo ya Clarisse. Mama, webi ki Clarisse, e webi ki Clarisse, abonga akoma boye, abeti li solo ndenga kukai kubeta. Il faut tout télémer la likambo oyo. Clarisse a luka bengi sata moto moko na famille. A remplacé Fifi. Biso peto za la malamu. Ka Clarisse aza capable. Ye mouta bengi sa bandeko na ye mouta salabo. Mama bangwa lobi Marie Claire. Toko bengi sa toko tout na mwana batu ndenge nini. Likambo se leka bambule leka yo yo ko zongi la jisou su likambo lelo. Mama na bandeko nyoso ba sepe la ki na ide wanate. Oyo ya Marie Claire a fouti tike na ye ko kende tiki chasa. Kaka po a loba ki na telefon a lobi a mouni na telefon e sibita la bi nga moko fona kita Kishasa. A keti a yebise mama, mama lobi nga na osala makambo anate. So ki na ndenge ya bolingo ya ye moko, ezape pase na ko senga likambo anate. Bandeko mususu ba mouni ke eza impossible makambo ya Marie Claire a zo loba. Alors ya Marie Claire, azara ki na tamingi te me, ameka ki ko sala makamu na ye na Kishasa mususu. To yebite to landa tina suka. Ya Marie Claire azongi na poto. A continue musala. Ba vanda ka er moko ba kuta na ka ba solo la ka na telephone tout sa. Mukolo mususu, ya Marie Claire ye moko abengi Clarisse. Alobi le ki nanga na ana bezwen to kuta na oto solo la. Na koya na musala. Ezala ki lele lobi ti ba ye ko fixe rendez-vous. Ya Marie Claire ake na musala. Azeli Clarisse asisi mousala, ye wana na moto kaya Marie Claire akoti. Ba ke iso ki bazala ki na mwa bako so mousso suto yebite, esali ke ya Marie Claire akiti plaso abakoka yko kita, Clarisse alobi azozonga ndako bende konanga. Ya Marie Claire akiti, Clarisse a continue ake na ndako. Koko makaka komi na ndako, moto azo koka iso suko respirete. Akomi etoufe, akomi agite, azo koka iso sute resma mobali na ya munde la zalaki, ba ye ko benga ba pompier ba mema Marie Claire no Clarisse no hôpital ba ke kuna okosala ba examen zala ki na état moko ya critique e ye ko lakisa ke non poison nanatie e ye banite alia ki na ye na mosalate aye pe bazala ki kaka na ya Marie Claire pa sali e lo côté a moni pe lo côté vraiment ezala ki passe ba traité e biso yo soto e bi na poto. Médecine est à ma case. Ndeko na biso azala ki sauvé, mais izwa ki ton. Ya Marie Claire akenda rapé kota na hôpital. Ya Marie Claire abeta pe li solo na ba collègue. Il kambo ezala ki ya kobomba na abimisa ndenge za wana. Clarisse batiela e poison. Fo ezala kaka bato musala, ba yokela leki na nga zuwa. Aloba makambo ekoma na ba partout ka net na ba collègue ezalaka. Clarisse nzamba sungi bandeko, aye koko mane malamu. Eloko moko ya mabele kakite, liwe zara kite. Me conscience ya batu bandeko nanga. Moto ya sala kamalamu wazaka na kimia. Me moto ya sala kamabe, ezana moma moko ya koma kakozanga kimia. Ya Marie Claire haeba ki makamba kende ko sala na Kishasa. Tangu Clarisse azara ki na hôpital, azala ki normal ko loba muta sali leki na ngabo eleki pe mwa na quartier oui to boye ta zaleki. Me ya Marie Claire a komisa ki vraiment ki a remplacer vraiment Fifi na ndenge ya solo na makamu nyoso. A bosa ni ke Clarisse aza na baya na ena ba leki na ya na poto. A silika ki ne na lobi. Clarisse a bimi na hôpital. Ya Marie Claire a zala ki susu na kimia te. A komi on dirait muta zala ba problème.
nanda kuna été mis à la kite donc à comment qui monte ko sambela un union so ko sambela na buto ala la kate mon bal a comment qui ko réclamer bandeko oyo bazana e pembeni ba remarqué ki ke ya Marie Claire Malamu te na musala comment qui koloba loba me koloba na ndenge ya banjunzo za ki na ngote on dirait mon ta komi ko perdre mon tout mais un moko azozonga normal. Soka komi na mosala ezaka ka muta sala ki leki na ngaboye eh amoni nzamba sungi nzamba sala ya komi eh amoko makamba nzambe nzambe eh amoko kaka bongo donc e yaki ko sala ki azala ki so malamu te na kati na ye moko je crois ayaki ko zwa di kanisa lobia zonga lisusu na Kishasa asala voyage moko na Kishasa akenda ki na Kishasa bande ko nanga ba moni kaka ya Marie Claire komi na Kishasa to bosana te ya Marie Claire na ba Clarisse ba kanga makalo pango. Et aya ba Clarisse ya liboso atikala na lopango na bango ya famille. Maman pe ya ba ya Marie Claire na mwa bande ko mususu ba vanda ka wana me bazaka na bango na problème te. Ya Marie Claire azongi a memi lisusu sango na Kishasa. Aye ba toni kaka ndenga kenda ki liboso ya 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 na yena osala makambu moko na zozonga me ba moni ko ye liboso na ko ye ami bale ezali ki sundinga moko te. Koye ni boso ya Marie Claire akenda ki ko kenda liboso akenda ki vraiment ke non moi na poto akiti. Malga kenda ki na makamu na ye mususu aloba ke zaki malamu te. Me ya mi bale ko mona ya Marie Claire bozo to bazo mona ke muto ndire asa biata za leste la teli donc bizarre kaka. Mama na bango akusa kola ki akomi ko mitungi sa bande ko bazo tungi sama. O ye ko sala nini non na ye ko sala kaka makamu moko na zozonga vite fe bande ko nanga. E sala ki ke era yaki quelques jours après asenga ki akende place moko azaki na besoin moto akende kotika ete ya Marie Claire kenda ki ko kenda kei azongi pe na ndako malamu na esiko akomela ki place ba mama na ya vanda ndeko na biso iye moko akepa mama na bango place akenda ki bandeko makambo akenda ikokuta kuna nzambe ye moko kaka yebi akeko aye ko yebisa mama na bango. Alobi mama, ndenge nga na zaboye, bubonde la makasi pona nga. Nga na linga kina sunga libota. Nga na lunga kina sunga fami. Biso pe toza la malamu. Ba Clarisse baza malamu. Soki toza nga fifi, eza pona Clarisse. Na yaka makamu ko popoze bino. Bolinga kite, alo nga na kenda ki komona. Basali ya nzambi moko. Mwasina mobali. Oyo ba bonde la ki. Ba pesa kinga ba biloko moko ba loba ikeno. Na kende na yango, eza kaka loko la pusia. Na luka place o Clarisse akozala ye moko na fungula yango kaka Yesu ka respirer e ko changer a vie na ye akosunga biso libota mobimba po tozala ki tozana droit Clarisse asunga biso eza lokola a expliquer kaka makamna azo expliquer ke fifi lokola fifi donc akufa kaka po akendaka kotika Clarisse Clarisse a komi na obligation na droit il faut aider libota wana alobi alobi ba pesa kinga biloko wana poussière wana. Na kenda na ngona poto na banda koza na ngona saki puisque na banda kozwa occasion ya kokuta na Clarisse ye mokote. Na vandi na ngona vandi na moni umeli yango na yaki ko organiser na kende kota la Clarisse na yebise ke tonu to solo la Clarisse andima ki to koti na motoka avant to kabona na ye nga na zwa ki eloko ana na fungola ki yango kaka na tia ngona senga na kitaki ye moko na voiture ndeko ndenge to yoki Clarisse rakei a respirer ce qui peut pas poussière ce qui peut nini bande konanga l'état comme nanda ku nde sala ke likambwana ko sala alobi mama nga ezala ki te pona sala Clarisse mabe na comprendre te makamba ngope na zeli ezo sale mate po Clarisse akufi na ete be baloba ki eza poison nga na yebi ki eza poison te ezo sale mate me nga problème nanga na koma ko mona bato yango na koma e ko sambela mingi na koma ko mona bato na butu moya ko la lesate na moyi atana zo sala atana zo tambola na mona ngondire kaka mutu moko azo landanga na sima na yebite eza nani mama na bandeko bakamwe mama lobi Marie Claire oso komi mukolo leki na yo eza ye moko te na kufeli bana na kufela bana misato oyebi yango kezalaki fami na nga papa na bino abala kinga te. E koma ki na komi ko bota bana ko kufe la bana. Baba na ki ko reklame mbongo wa libala. Oza mwana mkete o yebi. Makambo eleka ki na libota. Oya koloba na biso biso tozo kanise za ba aventure. Eza makambo wako seka. Njoka ndeyo kyo sala makambo oyo mama lobi. Nga na sila koma kosambela.
na yebi nzambe moto alamda ko na sima na yebite soki ezanani yo moko kende na eglise o kenda ki basambe na pona balobi nini balobi na eglise azongi kuna ba yebisi ye makambo basala ki atosi yango te soki ba komi kolanda ye eza bango te bango bazomona eloko moko te ba yebi eloko te fweza na makambo ya famille bande kolanga totala totala ki motema mabe place me makabato bola muzoba bola mu oyo Clarisse salaki kakatika ya Marie Claire na maison de retraite wana ba sala place moko tala makambo ke ko luka ti ake ko luke la leki oyo mokie ko avoute ye heureusement me maki na poison poison o nzamba sungi makambo oyo ya kanisa ke ko soki pe a dominé Marie Claire, ce qui peut a changer, a dominé Clarisse, ce qui peut changer Clarisse ba idée, a comme a occupé bango total à niveau ya kimote mama be bande konanga. Donc maman na bango lobi nga na ebité. Yaya a Clarisse azali kende ko solo la, o senga pardon. Moi na na papa koufa, maman koufa. Yé mutazo sunga libota na ye. Yo ki luko sala e mabe, moi si pe ya mundele, to ebi mindele ba makamuni bazala ngote mundele azaka na mbongo moyebite. Ba mbongo la bango yebi ndenge bazweli yangote. Yo kenda ki osalo komi ko luka likambo. Biso to ebi se ki to ana besoin me mamunde ko mwana moko na poto bande konanga ya yande ya Marie Claire akenda ki ko bimisa vérité oyo et pa ya Clarisse ya Liboso nde makambo to yo ki le solo oyo. Ye moko atatoli e bandeliti na suka. Clarisse ayoka ki likambo yango na poto. Nde akomi sikoyo kobimisa oyo ke yango aba ya Marie Claire abandai kosala boye koloba na nga boye ko oblige nga boye bandeko na nga. Ya Marie Claire ayaki kozonga na poto. Banda atya makolo na ye na poto bandeko. Ya Marie Claire akoma moto akotambola na basaki. Bato oyo tomonaka mikumba. Akende boye basaki mibale mosusu na mukongo mosusu na libumu mosusu na maboko kotambola na mikumba zo yenga yenga makambo akenda ki koluka Clarisse lelo azaka kana musala na ye azana kimia na libota na ye ya Marie Claire mama na bango azana ye malamu bandeko na bango bazana malamu po baboya ki kozala complice na mutu moko oya zolo ba makambo ezana nzela te. Yaya wana azalaki na motema malamu. Me motema mabe ya ki kokota sima. Po na jalousie. Po na jalousie. Azwi rezon moko boye. Atye yango alatisi yango Clarisse. Ou bien koma nakoye ko benga onyeni. Alatisi etumbo moko boye. Likambo moko boye. Clarisse akoma oblige ata likambo eza na fami. Ya baya Marie Claire akoya ko yebisa elek nanga na famille toza boye soki pe ya solo soki ya lokuta to yebite toza na problème na famille mama kitala kaka nga moko na poto mama zana eloko ko lia te sunga Clarisse bandaye ko sunga azoka ne sa muninga malgré bazala ki bana mike malgré comprendre ka pe te mais pourquoi ezala ki pe ngai te ezala ki kaka boye mais abandaki ko sala nzoka nde ya ya wana ko luka ko zwa ya mingi. Ki monte mama be, bandeko, to zala na bokebi, to zala na bolingo, to yeba ko limbisa. Mama ya Fifi ya sa limbisa, a yeba kakutu keza fota sisite ya Fifi te, eza makambu ya fami na bango, ndeko yebi, eloko ozo kondane, eloko ozo telemela, o yebi keza bongo te. Me, au luki raison moko pokaka au profiter peut-être na bolamo au profiter na kozwa bambongo au profiter na makambo ebele et komi ti ba bengisela onde kona bino moko aya tala nzambe ndenga sala makam nae batu nyonso baza batu kosela bango kisite batu nyonso baza batu ko dominer na vite atie ko luka biluka luko zwi pe mbongo abimisi pe afuti bien na ye akepe kishasa au proposer di bota ba boinde ko kososola te. Okoma kotambola na poison na saki. Ozela kokazio moko tila muninga. Otila kamarade na yo, otila ndeko na yo. Otila kolege na yo. Eloko nini zara na saki na ndeko na nga. Makanisi nini ozala kanango. Pona ba kamarade na yo, pona mobali na yo, mwasi na yo. Pona bandeko na yo, tu penses a quoi?
na bolamo sala bango bolamo bio détruire bango to lia kanayo to mela kanayo yaya yaya pe ya mukolo kutani pe na leki na mosala mosala eza place ya kosala yo komi mosala ko beta masolo a quartier leki pe za responsable oya boye oyebi yaya wana kuna oyebi mwana mama wana kuna yepa yaya wana poto oyebi ndeko wana kuna oya venu wana kuna soko leki ya biso ya suka kuna yepa uta yuko bala bozibe invitation te nyoso wana na Lingala bandeko akipakate réunion ezali réunion ezate aya retard akomi na ye retard ndeko nanga moninga moko asunga yo a pistonner yo a memi ona mosala osala okoma koluko dominé oyé okomi koluko baby c'est la moninga mosala tokuta na katosolola ka Lingala ezala ke sengo okutani na ndeko na mangala to solola mais ils ont dépendre pe na pays ou vandi ils ont dépendre pe na ba condition oyo ba pesaka ya musala ke ba collègue bazali pour na respect to lo ba munoko moko oyo mutu nyoso koyoka soki to vandi na biso place a biso mibale ah to développer na Lingala to seki to lobi mais er baninga bazali et sala ka malamu te ko lo ba munoko moko baninga bazo comprendre te ezala ki na place a musala mais ya Marie Claire akoma ko sala makam nanko peut-être na idée kaka ya ko baby c'est la leki na yon sala soki alinga kende retard akie na retard soki alingi avant d'aller na téléphone ndenge azalaki agent hospitalier ko sala bambeto ko pesa ba ba personnes âgées petit déjeuner tout ça akoma ki alingi asali aboya tiki era ya ki ko comprendre que Clarisse ba bazana 3 maisons de retraite Clarisse, mobali na yende responsable à ma maison de retraite wana nyoso yé moko infirmière cadre. Donc yaya au lieu sunga leki o sala ke musala leki kende liboso non yaya ya ki ko baby ça et suki ka na ko baby ça te alobi non yé vraiment mbongo oyo fonga na liango na libota na nga ake ko luka biluka luka mais mutu nyoso a mutu sala ki c'était bande ko nga mutu nyoso aza mutu ya kosaya la kisite mutu nyoso aza mutu akwanvute te to yebi mitema te to yebi bato ba protection bazala ngo te ba grâce bazala ngo te totala ndeko na biso azalaki na innocente azalaki na motema malamu ya bolingo nzamba sali yongolo me ya Marie Claire akomi mutu ya ba mikumba tomonaka bato mingi oyo tobengaka ba maboma bafu mingi batambola kana mikumba na bango to yebite mikumba wana ya maika akoma ko tambola nango er nyoso batende na bopito batika e place boye ifa bima akima a se retrouver ka place moko ke no a retrouver ba mikumba ba biloko ebele mais mutu azala ki marié na bana abanda ko zo moi quelque chose na ye libota e koma na pasi pasi wana mutaluki yango eza ye moko yango bande ko nanga to sosola tout ce cela yo sala kabaninga mabe yo lia kana baninga omela kana baninga mais ozana eloko moko luka ko bomba place ko mono kazwe zali otie la moninga po sala ka malamu te o baby sa moninga o bweke la moninga maladi bambaso ba makambo bele koma ya jalousie na sala tsa ki video moko bomona ki bana mi bale moko 14 ans moko 16 ans batiri bongo poison na mikate kaka pona ki motema mabe oyo ya Marie Clara Sali atakuta lobike ezala kinde soki a respirer mu pepe wana ba poussière wana échanger idée akoma na bolingo atika libota na eloko la mama kufa papa kufa atika yana bango asali sa seko yo mama donc a remplacer fifi yenda koma fifi na libota ya baya Marie Claire bon mengo nyo ce kinde bande ko total raisonnement diable ndenga kosa abato bato mosusu bakanga bandeko na bango baninga na bango bakamarade na bango a captif to yeba e koma rappel ya mikolo nyoso soko sengi eloko bapesi ote komo yeba kalikambo osalaka yo moto bomaka leki nanga pona yo nde leki nanga kufa il faut sala boy olobi ne likambo asepe na moto yo yeba kalikambo salaka yo yeba kasuki biso to koma boye po yo salaka boye leki na biso ndalinga kazala nana yebisi oke fifi alinga kazala suki place yo zo ningoti aye moli mona epe mala kimia mais mutu azaka ka mutu bande ko nanga yango to sosola
ezan a bato nyonso to kokoki kosunga. Faut tout comprendre ce que non moto vraiment tadi o na kokoki kosunga. Na ndenge pe ya mabete mususu pe oyo moni ke ye vraiment makam na ina omona bien te non. To suka na ba relation oyo no kote ya musala na préféré na zalanga moko pona bate na musala nanga. Ba secret à famille, ba secret à quartier, ba secret à ma communion, so oyo ma, Clarisse, a tika la koloba na moussala te, ya Marie-Claire a bimi sa na tous les trois maisons de retraite. To yeba, kosunga eza mabete bande konanga. Ko sali sa eza mabete, yango wana bola mou futaka, e futi nde konabiso Clarisse. Ma bepe e futaka, e futi nde konabiso Marie-Claire. Alors, to zama yele bande kon. Tous à la ba Marie Clarté, kasi tous à la ba Clarisse. Tous à la na moté ma bolingo ya kosuka, mais Clarisse pe, a longo la ki pembeni na ye, moto ya mona ki ki a ye pona ko bebisa. A pousa ki ye mousika, malgré bengane ya ki ye libela te, mais a louke la ki ye place moko a sala ki na stratégie ya malamo, yango ane foti ye lelo, a zana bon moui, a zana toujours malamo, mende kona biso, vi e bebi, di kola ki moté ma mabe. Voilà bande konanga to sosola to komina suka ya miso na biso masolo ya ba mama to sungana ezala kaka poto zo en plus to zo mayele moto nyonso za moto ope sa confiance te moto nyonso za moto kote sa nanda kote moto nyonso za moto to zo le kasiko le lo koma a kota na voiture po akotike la o mo pepe mabe mo pepe wana soko za na nzambe te soko za na ngolute e bebi si pe vina yo alors to za la mayele na makamu nyonso to tia nzambe liboso. To tia nzambe liboso na makamu na biso nyonso. To senga ka volonté ya nzambe. To pria ka avant to bima. Nzamba ko epargne biso na ba Marie-Claire. Nzamba ko epargne biso vraiment na ba Marie-Claire na misala na nzela na ba famille na ba partout. To kuta ni mbalasima po na emisyon mousosu ya sika ba mama. Bo partaje ba emisyon e kusunga libota famille Belinda Benz TV e ya munene. Merci beaucoup. Na bino nyoso bolandinga vraiment nzamba pambola bino. Tokutani mbala sima pour na émission mususu na ba rubrique mususu. Bye bye.